Nga napekisi yo, tika. Atika polisi, moto abomi ndako te, moto ebomi oyoki. Me mutuka wana botumbi, mutuka esaleli me mutuka esaleli yango ngai na oyebisa. Omoni sous-ciat babuki, c'est normal, bazalaka wana, mais ndeti mutuka batumbi wana, mutuka wana. Kola, tika, tika. Omoni neti na sous-ciat, kotumba sous-ciat ya problème te. Eza esika omoni sous-ciat, eza esika bango bazala, mais sikoyo ndeti mutuka. Lelo azoloba eza na atikango lelo, anoloba soko alongoli yango, bato baza baleka. Aya nyonge mabe masala tofe libanda, batika moto pena bali efongami pena bobe tofe na kati, ape bango kaka tofe na kati aye moko oleka. Bapolisier batiela biso awawa, ipare ndeko na biso Enok oyo ya policier. Ndeko oyo, biso tovandi na quartier, baninga na biso mibali bauti na ngambo Maviokele, bazoya na ngambo ya 4 mpo bakende kolala ebembe ya ndeko na bango akufaki. Lolenge bandeki koya, lokola policier wana azalaki na kwiti, aye na intimidation, atie bango arme, esoko yo botelema wana. Biso oh, totelema, tosali nini? Batelemi na kotelema, batelemi. Jeune wana oyo abeti masasi abimisi carte na ye, ase présente. Ntango ase présente, policier azoyebisa civil nini? Ngai na kolia carte na yo te. Ntango ayebisi ye ndenge mama na yo, libola mama na yo nyonso nini. Tshisekedi yo aza aventurier avec ticket. Tshisekedi eza te, libola mama na ye ayoki. Ntango ayebisi ntango ayebisi civil ndenge wana, civil ayebisa biso: lokola yo boyi carte na ngai, tika biso eza nini, toleka. Lokola azalaki na kwiti, acharge arme. Ntango acharge arme, epesi civil bobangi, civil abaluki, andi okima. Ntango andi okima, Enok ndeko wana policier acharge arme, abet nde ezalaka kobeta na semo nde bakimisaka bato. Ye abeti likolo te, abeti yango mpena tuto pa. Ntango kaka baye, Enoka abomi motu, kima, bazoya kuna nde siko alongwaki, akimisi monduki ye de trois. Bayaki mpe bazoyango mpe kaka na butu. Nga namekaki koleka ya mbangu, me yango nde Bazwa bureau de batiaka basala mosala. La police aza église batia bango te, batia bango inspecteur wana mpo bakende na palais na ye. Yo mpe olandi ye, batia na cercueil. Boye mpenza boye. Tala bango, tala mingi mingi. Awa toza wapi? Awa toza na quartier 10 na Njili na baba Landu. Me toye tokuti makila na se boye toyebi te eza babomi nyama awa. Babomi mutu ba policier babete mutu masasi baokela na bango matanga babeti masasi na ba 22 heures. Likambo esalisama ndenge nini mpo babeta moto yango masasi? Ndenge ezala basala partout na bango bakuta na mutu batuni carte électeur balati carte électeur baye kotala carte électeur yango oyo balingi kotala carte électeur wana te bakangi kaka mutu bango masasi babeti ye na lisu mbala moko na nde moto akweyaki bapolisier ya inga ya inga polisi ya inga. Chaîne yango eye devant yo. Bakonzi bosila biso solution otala biso makambo oyo bapolisier baza mabe bazotala kaka mbongo kobotola bato bambongo kotola maboko na poshi asongi auti kosala na kwanga na dendo bakomema bato nango botala biso likambo bapolisier baza biso mal à l'aise nde eza bato baso identité bato te maboko na poshi kokontrole kozwa mbongo ya bato si tolembi président tala biso likambo oyo président toleka policier oyo. Nga kutu nga mokolo wana yaya yaya balandi jeune fille na ngai jeune fille na nga nga kutu mokolo wana zaki lundi jeune fille na nga abimaki abimi jeune fille na kati ya porte soda ye na kati ya porte akangi jeune fille na nga masasi boye na mobali na babomba mpo na nini bakangi bango mpo na nini tina nsima ndako na kati ya lupango balanda tala basi na biso ya mama na basoda tokobunda na basoda biso ya mama tokobongo kaka na banzete tokobunda tolembi bango tolembi mpo na nini boye Papa Molière, biso na soda toza tolembi basoda. Bandeko na ngai, eza pasi déplorable na ville ya Kinshasa. Toyebi ke rôle ya policier ezali protéger la population na babien na bango, mais oyo ya koboma bato eza likambo malamu te. Bajeune garçon baza traqué, policier bilanga na ye nde civil, jeune garçon, jeune fille nde bilanga mpo na bambongo, mpo na bisengo na bango. Bazotambola soi-disant baéclaireur, kokanga bana ya mike, bana ya basi na ya mibali. Tracasserie eleki. Tala eloko basali bajeune ya bato. Mwana moke ya 20 ans aokende na ye bembe na 20 heures, papa, na 20 heures, hein? Na 20 heures, coup de balle. Tobimi, toye komona moto akufi. Sikoyo awa mwana wana akufi, nani aozwa charge? En tout cas bakonzi, toboyi sécurité te, toza na posa ya sécurité, mais oyo ya koboma bato yango te. Fatshi, papa Kabunda Kabund, Vital Kamerhe, ata président ya honoraire Kabila, bobenga bato oyo, boyebisa bango, bobenga bango boye te. Toza na posa ya protection, mais tolingi kokufa te. Bazwa basolution oyo ezali. Soki omoni moto aza na mokanda te, mema ye na poste, tika ye na poste oyo eza koni, alali na ntongo, bobimisi, akei. C'est ça le rôle ya policier. Soki omoni ke non, eza important, accompagne ye ntina esika ye azokende, otiki ye, ye oleki, parce que aza censé protéger. Ya koboma te, toboyi, toboyi, tolembi ya koboma te. Eloko ngai na ye naloba ya nini, namonaka Bienvenu so akangi bana bato, alatisi bango lisheti na nzoto, mwana wana akomi kuluna ya lokuta po asenga 200 000. Et puis Bienvenu ana eloko asala biso a te, akeba na sécurité, buzoba na basoda na ye mbata.